saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi na ngai Hallelujah. Olokoti ngaye katina fulwe opesitina oza malamwe olokoti ngaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe c'est que les kakuna off baksani osomba wifi non nasingi ko partager na Connexion tata te moko mais somba wifi anda ko ezali ndengote c'est pas moi, c'est le bureau. Hein? C'est le bureau, c'est pas moi. Je dois aller. Le chauffeur est déjà là? Oui, il est déjà prêt. Il est prêt. Alors, vous disiez quoi? Papa, on avait déjà parlé, non? Je t'avais dit $200 pour les directeurs, et puis $100 pour les co-directeurs. 200 pour le directeur, 100 pour les co-directeurs. Parce que je suis déjà presque à la fin. papa nga argent de poche dans les slack et puis wifi anda pour ici. Oh, et c'est lui? Oui. Ça va, tu les sers. Non, papa, on fait ça directement. Au moment comment compliqué, Babylone se sonne. À compliquer. Quelle complication? Ok, ça va monter. Après ça, mais peut-être que mais oh, toi tu as dit 300, n'est-ce pas? Oui. Et toi ton argent de poche et les wifi? Les wifi c'est $100. Vous achetez les wifi et puis tu lui donnes 300. Toi tu entends mon... le contraire, c'est comme si tu attends mon retour. Chérie, je dois partir. C'est une réunion très urgente. Et ça, réunion très importante, peut-être dans Kozonga comme dans Kozonga. Kozonga? Eh oui. Non, bon, on va éviter qu'il y ait une semaine à congé. Non, c'est une réunion des commissions. Juste que Ozonga, là c'est une réunion des commissions. Donc je dois être là parce qu'on va travailler en commission. Hein? Naza inclus dans ma députée à Yakatanga, donc on va travailler en commission. Chérie, Ozonga, non, c'est plus dans la je t'appelle, ça va? Allez, maman va vous servir. Moni au beau se contact, papa. Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Mais les chauffeurs, n'avez pas pris ça? Toi, va dire au chauffeur. Bon, si c'est qu'à réunion en hôtel. Est-ce que vous continuez le téléphone? Tu sais, Minde va faciliter ce tâche dans le degré moko. Ils ont un bureau sur le bureau arrivé sur c'est monté. Comme ça me facilite la tâche. Là, on va mettre là, Omar. Annie, qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi non au Sanga? Pourquoi? Oh. Donc tu ne me crois pas? Tu veux me dire que 2 jours où vous salle de commune à côté, vous avez qu'un bureau, vous avez une réunion, et donc voilà, pendant 2 jours, vous n'avez pas pu finir la réunion à Bino, vous n'avez pas pu épuiser le point à l'ordre du jour, au commune Nandaku, au continuer ce qu'on pour finaliser la réunion à Nandaku. Annie, ça, on est commis jalousie. Ah bon? Dis-moi que... Je t'ai connu bien. Non mais dis-moi que je n'ai pas le droit à ça la jalousie pour le mobile Inanga. Dis-moi ça. Je n'ai pas dit ça. Mais c'est ce qui fait qu'à chaque fois, on a aussi offert d'ici bana. La fin de sa bana. Voilà, mon papa nous déjà été. Et ce cahier, il était où? Au mari, tu as des grandes filles. Nous avons des grands enfants. Oh bah comment on a que non? Lelo papa Zakite, lobby papa Zalaki, lelo ayaki akendaki. Pour quelle raison? Des raisons de travail, c'est clair. Omar, na sala mabe. Ça prouve que Annie a commencé jalousie na makambo yo. Ça peut m'arriver que na c'est retard. Je vais t'expliquer ça combien de fois. Nami lobake,
Omari onga na balaka ezaka mususu o na koma na ye mususu ou eza ngande na salaka mabe parce que na lobaka que bon voilà je pouvais quand même accorder à mon mari ezaki posé à motema na ye. Hein? N'a pas si raison hein, papa Lutumba Simaro lobaka lié bosimba maka na ntete moko. N'était moko Omar. Donc j'avais mal fait. Ya olinga ko kabola yo. Je ne te condamne pas. Je ne te condamne pas. Comment cause exemple ya motona plante? Tu trouves ça normal? Non, et ça sagesse. Et ça sagesse ya kibomoto. On s'appuie parfois na babiloko. Même Bible et le binabiso hein. La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Omari. Omari. Ani so ezaki zoate. Pour surtout n'engaï au déjour au salon na pesa que explication na chambre. Pourquoi au l'engaï ti awa na salon? Il y a mon désolé ça que ça joua. Donc les bananions se va que toujours discuter parce que je ne suis pas dans le zone d'à côté des jours. Ba yo ka ba raisonner na zone d'à côté au moment où awa na ibiso jake nazo sala, nazo travailler. Donc j'ai tort. Dis-moi que j'ai tort. Tu n'as pas tort. Et c'est quoi? Tu as raison. De toutes les façons na ibisa ka dès le départ. Au moins bolingo no okenda osala kuna. Ezaka pour na sentiment na yo na pimela yo elote na kati ndakula na pimela yo elote à moins que on prouve le contraire nyonso oyo mwasi asalaka pour na mobali na ye na salaka yango na kuma mosoto outa libanda na ba salité na nyonso oyo kinelanga ngo na nzoto je l'accepte parce que na lingaka yo pour Belkin c'est Omar c'est ça d'accord yo nous comme ça pour Belkin. Et ça, moi si mon côté, moi si mon côté, oh y'a qu'on dit ma akabola mobali na ye, non Omar ne me touche pas. Toujours sauter, n'a gangate Omar. Parce que apparemment c'est comme si on commence à vraiment le pas papier na yo. Parce que je ne veux pas. Naboyi, to yo kanaka très bien que j'attendais que okende au bota na kobota pona koluka mwana mobali. Vous voyez que je me calme, celui-là me calmer. Banda lelo makambo la libanda et souka. Je peux tout accepter sauf que la libanda. La boue. Ça va. Allez. Ça va. Parce que tu sais, je t'aime beaucoup. Pour Yebi. Hein? Faiblesse n'est pas ça bolingo na za nango pona. Allez. Allez, ça va. Omar est là. Je suis à tes côtés, c'est tout. Hein? Mais qu'on a allé sous ça peut arriver, quelle maman, dans des heures tardives, tu sais. Jehova, umama na yo, kote misala na yo sali, nemuna na bomo inangai. Nazwi petina na miswa wato, nakomi pe moto Yesu, otomboli ngai. Alléluia. Excuse. Ngana tuna papa mama balinga kolia nzambo na ngai balamba ondeni. Balamba webela. Olobi? Te siko ngana lamba na tuna oso soko kwedenga. Nzombo na ngai ya musaka basala no ondeni na toxino liboso mbila. Après na va expliquer que yo awa. Ne va expliquer que componente. Yo atana classe za ima ele mingi. Ke ba expliquer ngati batune ngande sona ibo lamba na ndimaki. Ondimaki. Boss konde ondima no kati kondima. Na ibo lamba na ngango Mexico. Na koti na cuisine nde elambela ngonde kiminga. Seke lambela libanda po cuisine zo bungi so makao. OK denga o expliquer nga soki babanda ndeni po nzombo za makasi. Na oyeba te na chango kana nzungu bongo po nganye sko. Sala nengo yebi. Maman ngati te ngaza mwa musala a en fait ngape naza bokira ndako soki oza mwa musala na kotabwe na koza pe mwana oboti na ebi nango lamba ngai ya musaka batya nzombo siko ngai basala ngondeni mwa ogai ga mtezo sala oyebi te tuna basala ngondeni na tuni basala ngondeni na olobaki oyebi sangisa mbila ngai nzombo nzungu moko tena moto tango etoka mbile bobela obando longola siko ba poswa mbile bande bwaka na bane kokona
Ah, ok. Tant que tu bon déjà et ça musaka. Ça m'a foutu misala les musaka na ya moko. Eza kilo. Ça simba monter. Ah, merci. Bon, c'est pire nango Ko sepela kutu muke luka wele ko sepela. Mbila. Bazolia. Quand même dans ma casse bon na chonka mba moko sona mbila. Ande mo toksa. Mbila ozo toksa pe mbisi. Et où tu as côté moko. Musaka za la moi sucre, non tiens moi sucre ndambo. Sucre au après. So itan biloko wana nyoso ebele toki. Na longo bambila na boaki. Longo bambila, longo na ba musaka. Allez. O meki siko so sucre ko vito baksi ndeto baksa muwa. Après na baloli sima na meki. Après baloli o meki pour remarquer que sucre yokani. Merci maman. Na ton mai mingi te. Mai okozwa pe okozwa kana kopo, je mesure. C'est le mingi bundeli, c'est le bundeli. To kana kopo moye bundeli. Wa vers wana batekela madeso Na bosi nde na dina tuno likamba suka. Soki ma fufu etoki. Tikanoka balia na monte. Te maman faut balia biloko moi ça moi la bangala binanga tunande poto mai ya fufu so etoki. Nde ba balusa semoule na mai ba balusa ngo ni mona ngo bon poto za moi kilo. Avant na tsana balolo dana ba lekoza mwana bonne. Kai na lamba te maman. Ba na ko lesa pe ba lesa ayo. Te lamba te momona quand même. Pardon, maman, expliquez-moi. Explication nyo so na tayo. Ata na classe au foot minerval. Explication bo lembisa profit. Pardon. Poto so etoki na sande na mafuna otama mungu. So etoki te secret. Oye na moi bat balé. Balanti fufa pousser. Apparemment on dirait non déranger. Ah makasi ko déranger ko tomuke luka wele ki dérangement. Yo pa na moi ko telinga baba flet. Pardon. Non tout me souffle. Maman kalunga na musaka bachaka mwa kwili. Bachaka ite basoma ne mafuta mbila. Kolela te simba elike. Yo pendeko bozo yo kangaye. Kolela. Ils ont question de nous à la que sur le bino de Cambo. Mon nom le quoi ton so côté son vie préférée ça été. Sauf que l'autre fois jeunesse tout n'engue le quoi. Parce qu'on va répondre à l'homme. Papa, maman, ils ont clair. Leur monde ça la 2 jours, 3 jours ton moni papa dit. Attends que ton monde tombe à 6 h du matin. Et on peut ngala la muka petongo, même malgré la jeunesse va la muka reta, mais ngala la muka tongo. Non, il y a la chambre non mono yo moko. Fanny, bozangani na katandako. Il entend. Et tu penses que ce papa de Bino a se donné la peine à retravailler à travailler wana te. Bino bonge boza combler na katandako. Hein? Pourquoi vous voulez une chose et son contraire à la fois? Bolingi bozala bien, bolingi bozangelo roté, bolingi bozala lokwa bana msusu te o bazana nzela bazozanga même ata babla mike mais en même temps vous ne voulez pas que ma parents n'aiment pas qu'on travaille. Non, tolingi pe tozana papa na biso tonde to bande o mona papa to moni ye c'est que yo mona papa na binote. Maman na ba intervalle, il y a 3 jours. Fanny, écoute, il n'y a rien de mal. Votre papa et moi, tout ça en très bon terme. Et là, au mot quoi ma bêta entre un gars et mobile. C'est toujours ça avec toi. C'est toujours ça. Mais puisque ça bon, on a le banako ça. Dis-moi, nako sabino. Que non, mon mari et moi, ça ne va pas. Voilà, c'est ça, nako sabino. Moi, je ne suis pas du genre, il y a moi si oyo, aloba lokuta pour la mibali. Nga mobali nanga appelle ça nga nyos o nazana nango pour ça. Donc je ne peux pas mentir na que non, voilà, ça ne va pas. Alors que entre nga et problème est salté. Qu'est-ce qu'il y a? Il n'y a rien. Il n'y a rien. Oh. Il y a que votre papa est là. Et il vous aime beaucoup. Hein? Boza kaka oyazana ona mokili. Il travaille pour vous, pour moi. Vous savez très bien qu'il a une grande famille où il contrat kaka surveillé. Et à chaque fois, bon, il est obligé peut-être de très tôt. Il me dit bon. Vicky! Maman. Quoi, réunion de famille? Il n'y a pas de réunion. Réunion de famille? Maman, mon argent. Hein, j'avais demandé hier. Tu entends? Oh, j'avais déjà dit il y a longtemps, une semaine. C'est quoi, Fanny, c'est toi. Je ne sais pas pourquoi tu l'appelles. J'ai appelé Vicky parce que l'on a une loba.
Mais il y a le bon en présence, non. Mais ça, Nini, Fanny, pourquoi? Maman, donc il y a de surprise en surprise. Un ami, m'habité, camarade, na romoni bonne identité. Romoni bonne habité soit à mes parents, à mes parents. Mais c'est quoi le problème? Combien de fois la pétition n'a mon grand sur Zoé Rainanda quoi? Azamina yo, maman, azana ba comportement mon tellement ya bien dit. So yo lingate na cadette na yo, tant au mona ke na banzo réagir mabe, mutaliboso ya condamner ngezala yo. Donc, on est mabe yo sana katanda kwa ya fani. Ba masolo peta kasura ye, oboyo boyo biso. Eza âge na. Mais on a répliqué parce que en loba. C'est là si ça loba comme ça on se défendre après. Masolo peta la quand eza âge na. L'autre fois na bengana ke ezale pour nini? Sois sincère devant maman. Sois sincère. Vicky, la question est claire. Yaya te demande d'être sincère. N'est-ce pas faut que les barbecues yoko saka lokola ti aloba ke na yoko sa na okaka lokola ke ku yo fani poni ko msama mabe pa mama bu ngana roko selos ko makamne na fanti boyi ils ont pena osiku te wa ki babo ito kene pena Vicky ebandi banda mkoni. Merci. Ebandi mkoni bokuma ko sanga na katanda ko. Avec le temps so est comme prêt avec le temps. Eh. Oh. Yo. Moi j'ai comme l'impression que le fait il y a opé Sabino nyoso boza na opose yango comme Sabino boye. Avec le temps. Vicky, écoute. Oyebi ba principe ya ndako oyo. À part ya Fanny. Bino mi balé. Eza na mon côté oyo akoye ko sa likambu sans que vraiment na ndako to ko yeba ngo attend. Et ben ndeni. Maman elle c'est normal. Mais juste que même pour Nayo, principe on nous allons le fêter. yo so na siliki yo côté là. Na côté là yo. Siko fena côté là nani gars. oh mais yo sala mabe surtout beba ni na vini yo fuzala na côté na ngai Eh wana comme trahison. on est on ni na miso biso mi balé nga fona sala skolo ko église au milieu du village. Mais yo bi mabe vinya osala asa eza nango moni ezaka eloko compréhension. Là que ça compréhension vini soko sala mabe so moni vina mabe fo lo ba ça mabe juste ko ka on dirait yo bangaka. Eh maman, ayebi si oteka mobala mutu. Tela tuni. Ayebi si oteka mobala mutu. Problème nini? Problème nini? Keba broli la pratika. Oli keba. Keba. Na yebi si okeba maman. Ayebi si oteka mobala mutu. Eh, pour ça dina ngapona. Yo si bana yo. Yo si ma ya na mo. Yo si ma ya na mo. Yo mo si ma ya na mo. Mana moni ngi na maroni. Yo na to ko si ma ya na mo. Oli ma Polkeba. Mantiba. Siba broli. Otala ke broli. Binga broli. Otala ke na kutona ye. Broli pardon ça non. Mama siko le tete. Mama saboli. Na ba wale te. Osale le te. Leka munde. Wali boma. Leka munde. Wali boma yo broli. Mantini. Broli. Ko simba mati. Broli. Broli. Problème ne ça. Yo. Problème ne. Broli. Comment on a yo te na yo na hote. Bana le lotu bi na yo na hote. Broli. Na ko broli. Nando fi. Broli keba. Broli. Martin. Broli. Mon sang. On protéger. On protéger. On protéger. Maman. Et alors on est populaire et soukate. Non ça gagne on te pas liboma. Non mon liboma. Kimi. Est-ce que makambo ça na benga Makambo ça. Ah bon kimi ça yedi. Makambo comprendre. Ah okende. Makambo ça le comprendre. Est-ce que makambo oyo zo sala ozo ba mambo ça. Est-ce que makambo ça le comprendre. Lomoni lelo so betinga to mobali. Bolo boma ngai. Mondo protéger moi sino kimi sie. Moli oboma. Bolo boma ngai exio. Na edisio lelo boma ngai. Bolo moni lelo so betinga to mobali. Bolo na so bongo boma. Bolo boma ngai lelo. Côté
ela kwaza nango bino boye bite sekele ya motema yakoyebisa moto te eza ilukwa bolingo eza ilukwa bolingo yamabengilamo yamabengi Kalunga, pourquoi même musicien tout ndengeni? Hein? Sentir, hein? La sentir yo. Ouais, bendir. Aux autres qui n'ont pas beaucoup bon le tient na mai. Hein? Ina comme ça on bise mai. Pour elle ba to la makamba bise mai bino to la makaya. Mais makaya papa de makaya papa le ba ki soki si pe su mu wanyo so to ulia mo bien te. Na chamu, na chamu. O chamu ba cha makaya bu mu wa bongo. Ou bien ça ka mu wa oya makaya bu wande et si la vraiment nyoso tout te. Hein? Ba marama olambo pe fo za kama thermomètre eh mo na thermomètre Georges au talibo mungu comme na 38 au chebo comme na 39 40 lamba siko mo mungu etika non na yo mo bo comprendre non te bata onyo soto yo sali na ndako o ka lobi no sala makaya bu mabe makaya ko ta mungu makasiti na ebite na la Albert on so mungu ko mo bibila kuna so binene po sika ba sali makaya bu mungu ta le pese ya mungu moi te maman azo bongisa nanga ya mama oyebi basi pena ndenge bazala ka boye ata biso tanto bande ko kola soko lingo yeba mwasa saka misala biso to banda oponda bana na biso basi utali kaka maboko no kumuna ke oya saka musala mais apparemment net mon santo tayi misala te Kalunga nyongo zotunda ngalo kola nga mama musantu ngalo yeba ndeni soka yebi musala to yebi musala limbisanga kana loba liberté d'expression hein mama omoni biso batobota ka bana bazalila biso caprice mais sika o bana bakenda pa babokilo na bango babokilo ne ba découvrir que mwana aza mwana malonga mwana aza mwana malonga te mwana abongi na mwana nanga oya abongi na mwana nanga te mais mama so la taka linette na modèle ba aveugle o tika le comprendre ba c'est mwana na yote soko ye kaka boy manzaka likolo manzako défi ya ko defa mais ça na cete kala mingi te ale ba longoli yango lisusu en tout cas bano bazo vivre na artificiel oyo c'est Kalunga loko yo remarqué ezaki musantu ndasala ka musala te ayebi ne asala ka tete mais ayebi pete nde musantu ayaka na ndako o nana sala te lo monte ata ludo ata ko pata kombo ata brosse soka kombi le ka place a kombi o kanzani sa ucho zelo libanda ya déposer place wana soka niki lutu simba lutu wana mafuta no ko pakula ngo pe longoli yo mbungi na nzoto akoko sane musala sali na ye me musala ngo pende sala mine basali la rango bana mususu ya makase zeka ko bota ye na mukile tika lisoso te ye moko asala ka nyonso mais esimba ka pete do balakisa yete non bon Kalunga ngape na moni ngo eza gravité po yo sala ka musala nyonso ata ye yeso ki asali pete eza likam kasi nga sala musala bona ndako na bango sika ba okende libanda bando landa bango pe ko sala ba famille bati yo kani papa le kwa za mbongo mwana pa ozana mbongo ça va bon yo vanzi lo beaucoup na ka ba camarade na Kalunga kubeta no tenzete te libanga alo bananga ko mavete oyo ko le ba bongo ndeni mama Kalunga za mutu na misena ya za mama una solo moni makamuna mais comment attends na miso ba tata ba pa bazali donc faut manquer biso respect c'est comme si na mama lipa tuna mama lipa maman je suis chez moi ici c'est chez mon père tu n'es pas chez toi tu es chez nous oza pa na biso nyonso awa oyoki biso nyonso tozala kawa tena ozi expliquer na tia na tout droit oui bien sûr que na ko muninga na ko nga koko oyoki ngande na sa obenga nga koko alobi mabe na comprendre limbisa ye limbisa to singla ka bolimbisa zali ya mama wala ko encourager mama tete so non ata maman so sala pour nous allons ka normal il a mako to la to ibonika tenga na reniki yango osilika ke odo nika bla mono yo moko mais c'est pour ça il a même pas une simo cantateur so tali la mama kasi na singa so zo amon ko sa musala parce que nous dans ça la place là yo mto zo ngati comment je vois
C'est pas normal. Maman, c'est la normalité. Maman, c'est pas beauté, mais la ngolo. Il y a courant de yaka ma belle. Il y a le téléphone non tchaka. Les autres les autres les autres. Aussi mateza nga mongo. Tika aussi mateza nga. Tango ziko yeko tuna repate. Sko bino mi balé vraiment. On a teke bino mi balé kande simba kate. Maman ba réponse à ça ba tout. Maman ba réponse. Mais yo zabe. Oza direct maman ko yeka maman ko ba camarade na za maman. Nazala kana déjà awa. S'il y a un problème avec ma camalobi na pesa très très important. Maman est important ça. Maman est important des. Makamba mosantu ke mosantu ayebi musala te, ayebi loko moko te ya sali ngo remarque parce que yende azala kana cuisine. Hein? Soki ezaki ke ngapene na ovandi na ngabo na yebi loko moko te na yebi te ke mosantu ninga yaka awa na simba ta broste et loko te. Aza fiancé moi na yo. So mon ke loko moko ayebi te. Ola kisi azaka loko moi na uti. Okola kisi musala te maman. Valérie, il faut yeba ko respecter ba mikolo. Faut za rappeler na façon ya koloba. Les camouflages. Oui. Elle m'a montré du respect. Oui, oui, mais que bien. Kalunga aza mwana musala. En plus aza maman mukolo. Okoko loba eloko sali remarque. Peut-être okosala mona ngamoko. Et non que ya za wana traiter loko maman mo aza batina. Aza maman na te quoi ça la maman ça la. Elle ne mérite pas ya osona nanga. Comment on ça les normalité mais pour défendre les ta façon de parler ça ma bête, tu dois changer. Tu dois faire un effort pour changer. Ah, Kalunga yo zo kaka. Siko OK wapi kasi? Na za chambre. Tu peux kamo lonya wa kanya. Ah, bobo kwa mama be eh. So za ko zo bobo mapena kwa mwana wazo lipa na mwamba na nzela. Tamso lingoza boete. Isaka po eh? Kalunga est-ce qu'on va discuter na Valérie ti suka wapi? Expliquer ngana mpona zo comprendre te. Bano ba yebi nzala. Bano bazaki bana mikie bozaki bien. Siko ninga komi mukolo, il faut me rappeler ko comprendre ba. Siko ba comprendre que ngana za mutamsala. Siko oye ko fanda ah tu no blonda cuisine. Oye ko fanda yango eloko ngo Valérie zo. Pema pe mela. Nayebi te soki mona mosanga ou akimi sen pepe. Nayebi te nazo comprendre te. Respire, explique-moi qu'est-ce qui s'est passé là-bas. Nayebi te soki brola lokoti mosi wana wapi. Papa quand to telema ki tobi to zela yo. Minute nzela ko tabimela ki nayebi te na surtout ki maman mutazana nga na nzoto. Brola luka expliquer le côté na so bimisi des autres demander na tikeli broli nayebi te so bokabona na la police, tout bokabona na l'hôpital. Et toi, tu lui as pas dit que ça qui petite amie là? Non, si même pas. Non, on va expliquer nani mutaina nga maman na nzoto, on va expliquer non ndeni. Na lob na yiko na lobanga pe na bite, nga na muzoba nete. On va na kotika na chez na et. Bon moi ce qu'on a fait na boya betanga. Donc ce qui veut dire Obundi. To bondi de na bite so be ngoko bunda to na bate so ki des autres, so ki nini donc niveau na tikeli broli na maman se batu batonzi na bala batu ba oganga. Et fille la chérie s'il te plaît. Est-ce que il va comportement nanga? Comportement langage, je suis du genre de personne à ta mouton à provoquer à saliba désordre, je reste calme. Est-ce que vous comprenez maman loba? Tu n'étais pas obligé. Aya sim a sauter nga na nzoto. Ce n'est pas un problème. Tu n'étais pas obligé à cause la échange des paroles na balabala. Na sali échange des paroles, tu n'as pas expliquer ma comportement quoi comporter nga pe na kotika na mu comprendre net. Donc kuti mouton liboma longoli biamba tika libolumbu lokola landi aliyo po longoli bilamba bokoti na nzela ki bolumbu. Pesa camarade no conseil wana zara moi sinde. Quand place au thème qui quand na venu quand ya ba broli. Quand to thème quand na beto benga ko to zelo yana. O muti ndena bo so ke ero kuno ko kuta bango yinzi na ebite so bazana okawana. To so ni to sala lika o kuna na ebite. OK, d'accord. Je vais essayer de parler avec Broli. To so na Broli. D'accord? D'accord? Oh oh. Respect mo sanga nisi na zonga lisusu wana. O salini. Donc c'est que yom tozaki na penzo bunda parce que je t'ai pas. Non, ça la vous aime donc abandonné. Non, si tu commences à l'échange des paroles. Hein? Tu commences à l'échange des paroles. Tu veux que je me fâche moi aussi? Allez, c'est un pardon. Allô, pardon. C'est un pardon. Ah, c'est un pardon. Il faut faire un pardon pour camarade, suivre-moi sa camarade. Non, c'est des beaux mal à bino. Bon ça c'est un échange des paroles. Demande-moi pardon. Allô, pardon. Ah, allez, viens, on y va. Simba elike yo pendeko bozo yo kangaye kolela ezalaka on comprend te bonina on comprend te soba te ya mutundeni. Est-ce que mon santo akomona moto atelemina moto ayate atuna fumba moko amanda ko agresser aza mwasi nanga te
asa mwasi ya bato camarade na nga mwasi ya vini totelemine tozosolola mosantu mba moko aya mbala moko mbata na nzoto ya mwana mwasi ya bato talaka mwana bino bana basi nde bozalaka aolinga pe te moninga ne mo mwasi amonela ye discussion impossible nazanga makambo oloba na otala bango kaka napekisa o mabe napekisa o mabe mpona nini mwasi akoki kose comporter na façon wana combien de fois ngai nazovandisa mosantu nazolakisa mosantu nayebisi etala mwasi il faut vivre boye mwasi il faut zala boye mwasi il faut zala boye mais mosantu alingi te est-ce que mwana mwasi nyonso oyo nga na osola na efazaka mwasi nanga te non non Bon, nayebi te soko teya bat nayebi te so na teya mosantu na façon ni brutalité mosantu aza nango na famille na biso ata moto moko aza nango te eza mpasi mpena yo omoni motu ata aza na mobali noluka oyeba soki aza nani directement kogifle moninga mbata po eza kitoko bosko so basoda bayaki bakangi noki mamba la polise mama mbongo ebima vraiment noyeba te mosantu nasale nini to naloba na conseiller na façon nini nao comprendre te omoni yo oza grande sœur ya mosantu depuis makambo wana elekaki nasoli mpe na mosantu te nabai mpe na osola na ye te par rapport ya bêtise wana asalaki yo nabai te na opesa o rapport mosantu azose comporte bien te ngai sikoyo na bacomportement ya mosantu na ndenge nga na vivaka ezosimba te yo meka osola na mosantu ameka ye mpe kochanger comportement na ye ezala bien makasi naza na bacamarade naza na babusiness na nga nasalaka naza na droit ya kosola na basi naza na droit ya kosola na mibali mais elakisi te ke so naosola na basi basi nyonso naosola na bango basi nanga eza mpe genre na nga te eza mpe ndenge na nga te ke ya kozala na mwasi awa oza na mwasi awa eza ndenge na nga te mais mosantu apousse nga te ya kozala soki ndenge nini te papa zala noka ndenge ozalaka soki aye na osolola na ye na ogangeli makasi na kolobela ye mpenzaki mwa mwasi naza mwasi na yo te na kolobela mosantu makasi melama ya pionga na osolola na ye ntango mwa mwasi wana okebetela vini eza pavini aza camarade na yo bosola eza respecté eza respecté donc mosantu mwana mwasi nyonso omonaka mbanda na ye ezaka te batunaka oyoki explication bakopesa yo soki omoni explication bapesi yo eza clair te la nde osilika mais yo otuni te directement obandi koagresse nazokela mwa mobali wana mawa moko siko yango ndi demoralize oyeno te ovandisi nonga na ndako oyebike bona bima non papa ndenge aza bacrélenga incompréhension moko nesi bona non journée ki manifestation mwana bima eza ete naoya ndenge nini nazalaki sunga te noyebi so camarade ya vini wana aza na mwasi moko namona ye pe te donc ka jour wana na yo oyebaki mwasi na ye wana mais fo mona fami na nzoto nanga totelemi faye toza na rendez-vous mo faye tokutana na vini na broli totemi tozela vini aya tozosolola biso kaka nyonso zokaka bamutu mo akangi nda na nsima na baluka donc fani nazotata ya koexplike fi wana te soki naza nani nanga oyoka ye nani akoyoka te ezala mama olobeta bomesani bongo mobali bebe pwani neso mama sali mwa mosa na bibo toyeba kasi sima onga place wana bando koyeba te mosa broli mosa vini na bite na bunda nanu kaka comme ça explication na yo kasi mama na sima nzoka copine ya broli mo mosa na za ana brutalité moko na yebiso ngana mungana me o wana na yebite so ekolo nini mama bitumba na quartier batu yina age na ndo bubunga libanda obundela mobali siko mobali on pe mobali noté oya mobali nanga pete moi mobala bato ba te fani garçon na za bien moko no mitu na nzambe nga binzamba ko piniri bongo po ani ko pese mosa modèle bongo kama ka vini na za bien moko aza calme alors batte na suite fandi bo so bo beteli lisolo te bo provoquer ta ngo batte na yo ke na noté ko so na o na zebwe na yim perron sala ma basu qui bien na zo ki mini marché mo ya mesdames qui za na États-Unis mesdames qui dans un salon na yo on nga sko fuma pesa wana ki spécial geo kasi na lobe ki yusko na ebiti so donc on contact encore yo kangi salon na yo so ki beaucoup travailler en collaboration alors
N'est-ce que le bloc au boulot, le bloc à salon, on est kasi na ebiti. Kasi tu yo c'est là ka nini, c'est le défi. Mais bloc ni na cause à mon besoin na ça. État de besoin, ya matériel à salon. Mais aux États-Unis, tellement Anita met en Chine avec une autre n'a bloc partir à Chine. La Chine c'est bien. C'est bien. Et puis là c'est pas malgré Bundai. Malgré le Bundai il va nous côté alors maman. Ah oui, dans les mambo karasuki wana. Dans les mambo karasuki on tout passe. Où ça là en fait? Au fait on a cyber tout là. Non, pas mais t'es dans ça non. T'es ngana okoma yo mo tout ça mon père. Toi qui va. Tout que nous sommes à cyber. Oui, mais quand même VIP. Toi qui dans ta venir là, vous l'avez fini, toi qui tout le monde les kamba. Ando tout non, pas tout. Jehovah. Mama na yo kote misala na yo sali emona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai. Alleluya. Comportement oyo ozala ngobaliza malamu te mosantu mwasi azalaka boye te vini aza moto mosusu te vini aza camarade ya brole mpe ayebi ndako oyo bien ayebi famille oyo bien nanu wana yoki otombokela na nzela nakotala yo na makambo ozosala ezokokana te si ogangaka na nzela ozotomboka est ce que oyebaka mobali oyo ozalaka na ye mosantu omiyebaka te parce que soki omiyebaka place oyo famille oyo etiaka yo okoki kodiskute na nanu te okoki kotelema kutu na ye te parce que yebisanga na moso vini ayoki genre ya problème abongo nga nayebi nanga te sikoyo ndenge oyebi mwana oyo aza mayele il faut ça nini mama nga na bande en fait na bande oleka na monika naza na besoin ya explication wana te mosantu naza na wana besoin nango te nalingi nanga comportement wana te nalingi mpo opesa ngai explication te le problème nangi eza mosantu nalingi yo changer broli azopesanga barapport na yo mingi c'est pas bien nga nalingako mingi nazwako lokwa mwana nga donc il faut sala effort ya kochanger wana nde toyokana nga na yo ofandi wana ye loko oyebi likambo moko te mais ozosembaka batrouble badésordre na cc c'est pas bien naza sire tozo se comprendre tu dois faire un effort ya changer et en plus nayebisaki yo na lobi olataka mpe maputa osabituaka déjà na babiloko moko boye okosala effort okoka comme ça bachanger yo mpe napesa ombongo mo bachanger yo mpe soki Rolly ça va nakalungo vraiment elaka pasi ko aofundi bafuti yo nini te bafuti yo nini ozwi nini Broli aofundi omoni mobali azala lokwa yo te mobali azala likambo so eleki atiki eleki siko oyebisanga mitia place na maso ezalaki yo nde mutu ozoleka omoni nga nakotenda mobali olinga oleka bongo sanki osala quelque chose ozotia mosapi wana ngai Boli na tie yo te po ntango ovandisa ye mama abino lokwa nga abotama na nzete mama nanga lokwa pola mikoa na cimetière yo moto mama na azana na bomoi oke kofunda okasaki obomanga ozoyebaka oza pa biso kasaki obomanga ozoyebaka oza pa na biso ni yo ndo oza bongo eloko ezanga yo maître Will Pamundeki azwa yo aforme mpe na judo to na karaté ndenge aforma élève na ye Blaise Bazaba na Londres po yo oza bolembo oza jololo mobala za bo tala nayebi te force a jour wana ozwaki opikle na bambo mpe ya bopiklaki yo zela na otika na mama okende okanisaka ondire nalobaka te nazaka yuma ngano mpe ya terrain biso mbale mpe ya Broli nakobeta ozala na tante ngano mpe ya biso mibale mpe batike biso terrain Broli bwamolanga nakobeta moko ozala na tante wana na ngai oza na esika nomoko nosimba wapi yo okomolexa oyebi mama okomolexa mama kokanisaka kwa na kipa
kokanisa te lokola na kepa kote na rayuma to na bangako. Oui, allô? Ah, yaya, boniko. Penza babiloko na lobaki otindelanga saison yango ezoleka, hein? Non. Au moins babiloko etambolaka bien mingi biloko olia soki ezotekama na saison nango. Neti bambinzo na ya mai esenga loko eza saison nango, soki otindelinga yango na oteka yango ekemba, siko na ozela. Nga na lobaki ya okauka te no batinda mbinzo ya mai. Oh, eza no ya mobesu, pardon. Yonde na explication, yaya na explication. Ah. Malamu, na osa nini? Na osa attention na bina loba. Yo changer ni. Naza mbongo Ah. Omar asanza mbongo ponga na ko travailler te. Mon téléphone ngai. C'est bon. Tindela ba biloko wana le plus tôt possible, s'il te plaît. Ah, bibi ke batumsu baza batompe sa confiance te, hein? Yebisa cute. Mana yebisa ina mayo. Soko dio mo tek na agence linga ya na mba mo. Otinzi mbongo. Vraiment na komi boye na okorosa elo te parce que ba marchandise ekangami, ola tindela nga ba mbinzo na teka teka ngo ekende mbangu mbangu peta. Comment on est ma faut changer nos camps. Nyo so na payo. So koko sa dynamique koko kaipe koko kende ozo kendela nga banzela ngo wana. Qu'est-ce qu'il y a encore? Bonjour chérie. Ça va? Ça va bien mon cœur. Babilo na tinda wana mtu wana komine ko fandisa esi siko na tinda tati. Toi ça va? Oui ça va. Nani biloko a Bambinzo te chérie. Papa faut bien abato snelo yo papa. C'est comme ça les Congolais. Oh, il y a combien gérer na bato snel. Bango bazaso papa bien bango gagner bango ba chamba mo ya bazonzi. Qui nani azabi? Il est où? Vese ngo komo kango boende no munene. Oye munene. Il est où? Ta petite sœur? Vicky? Ah, ça va. Bengela mano. Bengela Vicky. Oh, il y a Kamba. Moi, on a beaucoup. Bengela Ngaye. Vicky? C'est quoi le problème? Annie. Tu sais, Annie. Elle est où dit? Qu'est-ce qu'il y a? Chérie, c'est quoi? Non. Annie. Ozobenga mwana na kanda makasi bo ndire soki c'est à moi out. Ozobenga na mwana out. Nazo sala nini? Vicky. Oh. Tellement non. Oui, il va vendre pourquoi? Hein? C'est comme ça des beaux montants mon asimananga. Annie, laissez aller comme on peut, c'est pas banal. C'était pécan. Et Fanny ou là? Validi, na bengi o tirali kuna. Yé, beaucoup contrôlé, pourquoi? Hein? Donc Vicky a Roby Mané en à l'aise, Vicky a collé. Allez, dis-moi, Vicky a collé. De libertinage na katanda kunangai. Na comprendre tel Kambolo ba chérie. Mais Vicky partout, vas-y, va demander. Vicky partout bazo mona. Bokeni la ba winza kabamba bo kuta Vicky. Azo sala nini? Tu cherches quoi là-bas? Ok, ndena winza kabamba? Teyebi sango to sala nini? Nazo kosa mon nazo ba non? Ah bon, voilà. Collègue. Akozayo pour bokeni otambola. La permission c'est ta mère, libanda de commission kuna bakota kabamba. Hein? Mais vous avez cyber pour ça. C'est yo tourner ce qui yo ça la cyber. Ozaki na cyber. Quand je t'ai vu ozaki na cyber. Ozaki na cyber na lobby. Na tonto sisi oké kuna na cyber pe na ketu la. Yo kasiko. Na lobby boy. Eza mbala ya suka. Soki mute kotala yo suki na coin na portail ozongi. Et dépasser portail sans que naïeba ce jour-là nous avons mesure où yo Vicky on dit ma tête qui n'a pas non allons là l'on même ça c'est pas on a peu d'éducation nous allons mouquer oui il faut bien surveiller cette fille là au monier wapi il faut bien la surveiller au monier wapi mais c'était vers Kabamba là-bas tu trouves ça normal nous dans les cas c'est Vicky Omar tomata to kita toi tu es véhiculé
omoni mwana na yo na condition mo ya bien te musika ndako abimi na permission ya nani abimi na permission nani mais pourquoi ce que na mutuka to zo na imba c'est ça na linga ko pinirier pour yeba ki ko tambola bongo eza bien te et pourquoi gangi a na ndako pour boyeba pourquoi gangi boyeba to yeba et après et boyeba ko surveiller au mari tu sais ce n'est pas quelqu'un dans le ça et puis là de surveiller Vicky qui sème le vent récolte la tempête et tu veux dire au moins ni mangambo comme ça hein éducation banana yo et comme ko échapper yo Omar ko siliko nyonso yo siliki oyo kaka po moni mona côté kabambar na biso na awa combien de minutes bana mani ko échapper yo c'est toi la mère et pendant que ngeza ko échapper nga yo za wapi mais c'est ça yango nazo kana na recadrer Omar Sony OK merci Sony papa na ngai merci nazo sa nyonso pona bomba na zemi avant na ngwa pa nanga et puis zo ba Sony OK nangwa mais yo luke les solutions ah bon Omar na bombio mingi papa na ngai merci na sali nyonso po bana bayeba te nini yo le kalakata ndako mais apparemment c'est comme si olingi na ote olingi kende kaka donc pour toi nyonso na lobiawa omoni ngote non, sincèrement, je ne vois pas pourquoi tu te fâches. Et surtout, tu es à niveau. Vicky a quand même mineur. Elle a 18 ans. Et puis, elle est encore chez moi. Elle est encore chez moi. Elle est dans ma maison. Je suis libre. Et pas naïe. Ah bon? Oui. Maman, c'est calme, pardon. Na balabala boy vraiment boso za kiki garçon za kiti ninga na suka tela penda niveau ba salinga manzaka boy ko bebisa ngela mala balabala pourquoi mama tika ka oyebi bango bazaka bongo ko sandeni hein tika ka de ko misko sande muto sentir ngezande o mari pa muto ko sentir nga oyeba eza bango bongo eza nani nga la boya libala bienvenue manda pesa nga libala kuna na Chine boya na Sterling Maleka ba pesa nga libala kuna boya pona mari anga mona nga so ba pona botela mwana non bola ba bonisa ba bayoki te ko pona ganga ndena okabatu Sony Christelle tala pena niveau basali nga tala ilamba boyi boso na zema kaste nenga na sukane tout tonto so aza quitté merci hein et pas de problème merci ba benga ngono na sister personne ce qui n'intervient quitté même les télé condamné ngai zaka foza mai tambo et maman problème qui tambo problème merci hein et boké malon alana obulumo utsoleka makasi so salika te angomolika pourquoi oyo komaka kopemela nde na prison popema no eza malamu yalo kwa prison ka ko epemisa prison te za deux jeunes filles au bauti awa Monsa pesa ata batu mbote te na katali yo muto simoni sala kamadi soki na intervenir ki maman même l'état ngwa condamné ozana soki na intervenir te même l'état ngwa condamné ozana non assistant à personne à danger. Il y a un problème. Il y a aussi un Mexique pour nous protéger. Il y a des autres qui sont là. Il y a des gens merci na vie. Merci basala ngo pona yo. Naza mutu mama. Telema peme na ngala. Bata bona linga bango te bakoti danga na kata. Non na bango zaka ndeng mo te merci. Mama chaque fois que mo condamné nga kata na seli kambuto condamné nga kata. Sika mutu yo beta. intervenir na mamunyo soit yo te foko yo bidé ko za makila mabe place ba des autres des ayanka yo kinda ngana uti na oya onde kono pasa la kiawo pourquoi go fanatique ba ko mabatu na miso ngana tika lokala za makila mabe yo ke kuna des autres de minyo so mutafuta ngo mama nyoso wana ngaya mona nga mosa njadi le teta place ba problème za ko mosa masango te mobile nga banda ko signer mbogo tata amna mukati mbila papa makima responsabilité mama wana ya mama na église pasteur na église wana aponi mo ba frère anga tinda msona Angola na ye mo boke ya okay te za Céline mo ba fongola kuna eza abino batu boko bana na suka le yemtu bobo tinda ba dimi na kisasa tika kamona te yanga na ba wenza
Maman, on est dans ce simbi et dans l'année soki égale 0, soki égale 0. Loin ya dollar ezaka nango lisusu te. Loin de 100 dollars comment 50 000. Maman, yon kambo no baby sa ba des autres gloria ya ona ke kuneza pour préparer vie so nzamba sungi et simbi na aider pe famille maman. Ah so zo te aider famille te. Ah pour tu aider famille na minute awa te dépendre non na pasteur. Mais kuna e ko matko biso nde te obanda ministère kuna. Ye asaine ma nyonso ezanga ka so $250. Monsieur yo te mto pesa atanga te mno pesa ndo $250 niso kinga pana kuna nga voyage betinga sete na moto maman $250 bonga salaire na ngeza ka kombe wana salaire a 2 mois oyo zo senga c'est quoi c'est mon peut bâtir ba pesa ta 2 mois non poyo kene na ko kozala kanze do biso to fanda bo te moni so ah tika ma set nyo tata no sana ndako kina ose tu na la police mama yo mona ke chuchu de chege te ndewe ayemba le chuchu de chege chuchu no ye ngalo wana mo bomi ye chuchu $250 ba pesa pona kasi yango zo piolo lati ati bino passeport bo kena laisser passer nazo ngande oloba no te poso na calculer ba dépenses mama sana ba cacho ezo pesa mbongo mutako bonga nango na ti bebe bana babuso azape mama na ngapa bimisi osaka mabe ponga na bimisila ko mbongo mwana so comme na âge oboko la ba parents vina mo bimandenge zana okanza kutu teke na kosomba ata sani ona ochaka na ndaku na ngai okyo sali mobulo ye bakanyo na kaso ngam nake na kobimisa kayo donc ba papier na babike batakasho kune commande pena no so batie komo na na kati te moi ezate amanga lukela na $250 yo pe kakola te $250 pasteur obligé ezaka $250 on zo obligé ni boza bangulu na ye mama boto kende kuna loka bangulu te bayebi peke basala nzambe boya pona obanda musalo ebandikuna ye kutabisi bamongo na sali biso ba passeport mais pas musala nzambe na boya passeport ya kimisi na boya musala nzambe te mais tango ekoma asikoyo to banda ko contribuer ba mbongo boye bandimi lelo pe po bazala convaincu passe si tu bandimi Angola la main qui donne c'est la main qui reçoit lorsque zo pesa msanza nzambe pas ozo msela yo na oluka mais $250 ndete Jehova umama na yo kote misala na yo sali emona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai alleluya niveau ya danse wana oko imagine te nga moko donc muta beteli ngali solo te o ezaki ke na ba beteli ngali solo na téléphone muta moni ayebisinga mutu te nga moko na misu na ngami balé boy nazoleka na moni mwasa ya ebondi tala danse wana na façon la combien de fois non pexo maman lokuta je suis une femme lokuta mon ngana maman c'était nga kosio na yo so séparer mutu te obanda ko créer ba rubrique moko bo ya kana ba fausse information la façon dont tu vois cette fille là ndenga zalé la modèle moi mentionnaire modèle ya ka ala qu'est-ce que toi tu allais chercher na kobosa na yete na kobosa na yete vinanga mo toi tu étais allé chercher quoi pour mon aller koleka na ngai ngana bande koleka na moni na ba camarade dans souvent puis ne la télé wana nantimete koza ye na sali banquette na luki peut-être na bosa ni lunga ngamo ko na pusa na ketala ye mo santo o pese mbota ebiso kezanga iboy na pese na mbota ti na pese mbota o moni koza lokuta oh nous on pese mbota ninga na moni ye parce que yo moni mutu na place bongo na modèle wana pourquoi pas pusa na po mutu na mona kia monio bon na place lo yenge na pusa na bando ketala ye bon wana bisinga yi donc ngani na bono comme na lokuta traiter na lokuta oko ça déjà beau la première fois l'intérêt ni no ke ko c'est makam na problème on a été déjà lo ba que on s'est on a été siko donc ouais blo mo robo okutu ezo cadrer te mo so ngoko ça au moins comme ça ramona so ngoko ça le kambu donc faut inventer histoire mo robo o esimba ouais obeti wana mo esimité créer ce na kosi do ndio za bondimi na ote ondimi ke na moni ton non lo bana na tema ya no donc yo bimisanga ka lokuta na makamu nyonso o pesanga raison un jour na luka pe musu te ponga na mina moni donc erreur na sala ikara ifana sa téléphone ngana bando kangi ba photo to na te ngalinga mo te ngalinga so na moni kam na lobi likam dit o ngamo na moni ondimi to beti merci erreur kanga sa ki fena kanga yo o moni yo modèle ne yo o moni na terrasse na bato azo bi ne to ala ti bien te o ngo pusana
ngana pusana ba camarade no zakina mona sepena bon te balate no mabe ba zakina batalo yenge to no ki no bando sanga batlo ayo leki na leki na bona kani nganga ndi kolo mwasi na yeka nena ebisa ona ebisa na kolo mwasi imo ga ebi o sa ba mi ba na mutema mabe osamu osato ngasa no pesa conseil te ezate ke na obanga munene na yo to na obanga kinginga no non me fa munene te yango kasi na lobiti po ozoyoka te nayebi te soki na lobelo na façon nini moto ayokaka yaya yo ozomona ki wa kitoko oza bien dozomona mibali nyonso to nde eza na obima de oza na fasito obima na mobali ya koboye osala nyonso to motema elingi non oza mwasi kitoko oyenenga na fiancé ya liboso ai eza ti oyo yaya ye te nga na ye kosimba te oyo koya na branli mama komona branli boye aza bien garçon mo aza responsable mama au troisième fiancé oyelanga mosa tout ce que finalement yo lingo balanani comment na nani branli boye ba na famille bien a raisonnaka bien mobile pena rova na ye wana mosa ozo un polo te liboso orgueil oza orgueil c'est pas mi bal orgueil les kayo na ebité na famille ya biso mutu oyo mto jije na bongo ngam no jije te mosa tonga ba no le toza leki na nga tokoli na ndaku moko dona oyeba ba défaut no ndenga na yebi ayo ndengo oyeba yanga ya muni mwasi combien de camarades zela na combien de camarades no obaya ba opesa nga rapport no ya te ya mosantu sala ndaku na nga moko mosantu sala loka ndaku eza ayo do o dirige nga mo mukolo nda basi musuba miyeba ti nga na nde na miyebi nga Martin mosantu ti so ce qu'on a dit mobile mobo ana baguna ngati usot na vandi na ya printemps na monique au moni flèche à l'aise à la compagnie na retour ça le quoi sentir so côté ici sentir bandango na gauche o c'est la ebi na droite pour kanga boucle à sentir so ça na ligne mobile mo na monique to bandi bien après un temps na PC bo zongisela nga moté na PC na otika na ngami ba za kale ozane lo côté le kinanga to zana komi kitisa orgueil si on a minute oyoza Comment dépend de Zara qui n'a ligne en dété que ça va dépense na futa flash. On s'en de on le ko dépense te mo so to on le ko ça la dépense de yo fa fait ça ni o ko van na bima kaslelo. Quand ngo mona po ozo yoka te olingi libala te linga branle ya ko bala yo OK o va na ndako ma vanta ko salela sala ngona ndako na netinga ya na lingane na broli na za kutata na tonte yo ye baran social na ye yo ye bakaza mwana ya X to ya Y bon lingonde sangisinga na ye jusqu'à là to OK non bien donc to pese chance yo ndem to pese chance nga pese chance ni po yo ndem to viva na ye ozana ye oiba mama pese chance moi quand do pese chance na pese chance luko vani mosa na lingi ndo vanda mona ngana bala ka pona sepelisa exact so pona ko sepelisa nga tele na linga kayo mingi omoninga na bala te na bota na homme marié oyebi mosa nga siko no lingo za leki na nga vanda ndeko na nga ozo mobali ya yo moko o diriger ndako no o diriger mobile no moninga na bota no mari menazala na ye mais mo bebisa vina oza mwasi te siko lokanga na bebisa vina na lingi so yo mobala to sakana ngati ngai na bota na homme marié ndako na mbule bando beta chaque jour ya kombo na nga yo nde mibali ba monela ko nga mobala ko monela ngati mwasi omitala kimbinga no te nga pe ya otie lisusu mon mobali balalisa ke misute ifungola ke pa ma vondo nyonso mobali fa banga yo ola tsepa ki bo mwasi na yo malam na yo ki merci ndo ayu ma sans esprit to ape able ngana na tawana te ki mobali mo mais quand le boza envoûté comment moi ce qui to boza pe mi sala mabe conscience azo na kaloza ka bien kokola nonde bon mibali msiba changer ça basi oui que yo change ça totalement yo zaka beauté nandimi mo santo nandimi otala âge à Christelle otala âge à Christelle parce que no même vie na ba aventure team koni nde seni siko yo na dingo za lokanga to lokanga za na yuma na za na dingi siko za lokanga te mosa to zwa vie au sérieux le kinanga zwa vie oh kitoko no siko ndo ka libala ndi ko mbote nganda kunanga chaleur emandozate mama na yo kote misala na yo sali memona na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miswara to nakomi mpe moto yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai aleluya
Alléluia. Olokotinga ye katina fulwe opesitina ozama lamwe. Olokotinga ye na potopotwe opesitina ozama lamwe. Yango toyembi ozama lamwe. Ozama lamwe. Ozama lamwe. Ozama lamwe. Ozama lamwe. Elegeli ngaye ozama lamwe.